Bandeko, la baronne akozala na Adidas Arena na bateton mitu wana. Magdo yango otikanga na lia Kongo aire nyonso kaka mapinga tika na bana nanga ovandi na otambola na américaine boye aka boye okabino mo anglais nde ezotoka ngakuna te o bawari yo na bino na eloko te naza kaka na kati ya magdo na ngai ye moko akomandaka kuna pardon mboka te Boyebi nani na namona libela la baroni te tala boule tala mutu wana Bomoni téton à Katia Church, comment ça donne? Vous voyez un peu le charisme. C'est digne d'un film. C'est digne d'un film des amoureux. Vous sentir bon la Church. Bon, moi, Church, comment ça est? Osko Church vient à Kim Prince de Lausanne à Kabelanga. Vous voyez comment ça? Hein? Comment ça? Hein? Mais non, c'est quelque chose en fait. Hein? Church, c'est quelque chose. Tchatché, c'est quelque chose comme ça va se passer comme ça en tchatché. Donc, kokanga bouton à bon côté. Nebi ke boulé là, original, bon mon signature tia tchatché. Donc, ça va ou pas? Ça va ou pas? Okana pesi bino avant goût pour na maquiller te non peut bendinga sukite non na bois qui boucle d'oreille à orte non na moi qu'on a la tata ba chante or ezate parce que pour na tu vois comment tchatche yango mo déjà bon mwende kendara na mutu tchatche yango mo de ekena ma b non côté ma tout droiti dans radio ma go x si go na tchatche lisusu baby lisusu donc ya me fait rigoler mérite comme ça wesh. Il mérite comme ça. Normalement, on fait rigoler à Sali. Double Adidas, mais non, il mérite. Il mérite quand même tous à la sembe logo la salade. Wow. Parce que là, déjà, on a comme le roi biscuit. Ko tout angate, ko simbangate, no bukana. Beaucoup de respect. Batunya soboya comme ça, bolinganga mingi, on a besoin de photos, vidéos, solanga nanga charisme parce que je suis la petite affaire rigola. Calme, voilà, calme. Na bendi souffle ne oh. Biso bato to sala ke sport to sala banda to botama. To mesona ko benda souffle. E bandi lelo te banda bumwana. Banda na aja 6 ans. Benda souffle o bendi. Ajime. Bon la baronne akozala na Adidas Arena. Bandeko akolata soutien te. Makozala na soutien. Soutien oyo akolata te wana te. Soutien bato bakozala na elongo. Po akozala nsima le padre. Soutien ka ya bato. Bato bakosoutenir ye. Me ye moko na nzoto akola na soutien te. Pako beta chemise a Versace. Versace ango eza ba kitendi obino bozolata te. Basala ba dessin bozobenga Versace te. Ye penza kolata Versace solo oyo bapesa ye na yuma te. Yuma wana yuma yakoka bapesa ye na Hakim Prince de Lausanne. Ye kaka mutakoka. Ye kaka nde mutakoka makambo wana. Eza ba yuma te. Yuma ye moka lata ba chemise à 18 €. Bomoni téton à Katia Church, comment ça donne? Vous voyez un peu le charisme.
C'est digne d'un film. C'est digne d'un film des amoureux. Vous sentir bon la tchatche. Bon, moi, tchatche, comment ça est? Osko tchatche, vient en Kim Prince de Lausanne à Kabelanga. Vous voyez comment ça, hein? Comment ça, hein? Mais non, c'est quelque chose en fait. Hein? Tchatche, c'est quelque chose. Tchatche, c'est quelque chose comme ça va se passer comme ça en tchatche. Donc, kokanga babuta ma bon côté. Nebi ke boulé là, original, bon, mon signature, tia tchatche. Donc, ça va ou pas? Ça va ou pas? Oka na pesi bino avant goût pour na maquiller te non peut benzinga sukite non na bois qui boucle d'oreille à orte non na moi qu'on a la tata ba chante or ezate parce que pour na tu vois comment tchatche yango mo déjà bon moins de kendara na mutu tchatche yango mo de ekena ma b non côté ma tout droiti dans radio ma go x si on a tchatche lisusu baby lisusu donc ya me fait rigoler mérite comme ça wesh. Il mérite comme ça. Normalement, on fait rigoler à Sali. Double Adidas, mais non, il mérite quand même tous à la sembe logo la salade. Ouah. Parce que là, déjà, on a comme le roi biscuit. Ko tout angate, ko simbangate, no bukana. Beaucoup du respect. Batunya soboya comme ça, bolinganga mingi, on a besoin de photos, vidéos, solanga nanga charisme parce que je suis la petite affaire rigola. Mpote ba papa, ba maman, bandeko. Mpote barando na barandonette. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, okeko bongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya Papa Robolide, okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number 1. Bandeko, la baronne Adidas Arena. Namoni bato akotonda te libanda, ofuti billet me moi au côté te. Gloire à Dieu que ali double. Les padres team. Les padres team bako. Les padres. Bon. D'abord, il batina tazolinga. Ko beta double arena. Na ebitina te. À beta double arena. C'est qu'on a comprendre pourquoi azo beta double arena ezapona bato bakoleka même na double pour la baronne par beta double téton tala tolo tala libelle à la baronne boye monango tala libelle et beta boule moka mystique sikoyo na beti mwa tour wana bwebiti
neti terrain golf ya noir mbala moko bateton na bendi souffle biso be sportif bato basali sport bino be bosala tout d'abord zairo nyonso asalaki sport no bobenda souffle nga mpe na bendi sikoyo na bendi nakoloba ntina na bendi te na bendi kaka etali mpe bino te bino bokaka makambo oyo nga na koloba bino mpe bokomi yuma wana yuma Pierre Yuma so la baronne alobaki neteke zonga Afrique akwa kosala mpe desin alandaka la baronne na nsima mpo kaka mona libele wana na bateton borapelaki la baronne aloba moko bakutana comme par hasard na yuma wana la baronne awuti azokende awuti hotel na ye we awuti na hotel ni wana gare de midi pullman azobima boye kaka kote azokroise bato akroisa Gautier Mascotte na yuma wana ntango amoni ye la baronne ntango namona na Afrique du Sud wala boye te siko likambo nini la baronne abi nazobela yuma bule kaka bateton motwa mabele ya la baronne enveloppe la baronne bazwa akenda yuma benda telefone abenga ake signé contrat 3 mois baninga basinaka contrat bakendeki yakangami landaka la baronne na nsima aza korapele Afrique du Sud te mazorapele batenton wana sikoyo akomona yango na kati ya Versace yuma wana salata mpe Versace abongo nanu te wana makambo akimi Prince de Lausanne donc salo bakiti ya yuma wana television na mbongo alali bagrâce mikwapin akim abimisa yango kaka na chemise wana akim Prince de Lausanne Boga bandeko il est vraiment beau tellement beau classe taille akim Prince de Lausanne ntango azoloba ozosentir bourgeoisie mais yuma wana vrai yuma alo bandeko na Didas Arena la baronne alobaki soki amoni aputu na kati aye na konta lepadre akobeta ye aputu mpe nanakutana na la baronne en face boye te makutana na bato la baronne abeta kanisa kaka akutana na matanga na Yvette Kalombo apie Yvette Kalombo mbote Yvette abeti ekara atali nanu Yvette ndenge aza na konzo sikoyo atali la baronne ndenge abeta Yvette Kalombo ata bino moko aputu aosala nini yango azongi Kongo mbangu apakati epuis bisika akona na Kongo aosala tout arekipere mbongo ya tike
bien sûr tikali baya ma récupérant a récupéré tejeva futaki baturu mosusu etikali bamemaki na bachinois na bachinoise révolté na basere mosusu kaka baspectateur bato kaka oyo ya gentil kwa balinga kolanda biso banini ale balobi bon ere moko mpe apiaka biso mwa gukwa nde babetaki na la baronne na rando baede me bandeko Adidas Arena ekozala show mpo na ye moko le padre kote ndule ata nalobi te boyebi kote ye moko ata nalobi te boyebi bato ebele babanda komilenga mpo anina na ye te nano aye te mesa akomaki deja ya kokolanda modele lekingi asali te rien ya na modele na ye mutuna muna modele na ye yango ale padre entre temps mpe shop wana ezoteka bapolo na ye bapilover basirvete ya Adidas mpo na ye ezaka bapolo te mpo bato mosusu bazokanzi ezaka polo te eya sirvete eya polo eza polova pilover varese chemise Adidas na Adidas ko kuna na babasket Adidas ye na bakepi Adidas ye na bafoulard Adidas ye bokomande na internet mama Kimbi mpe akendaki akomande ya ye mama Kimbi akuta na face à face na la baronne mama Kimbi yo na tolo kotya nini okotya beponge me siko ntango okotya beponge siko mitu ozwela yango wapi mpo mitu wana eya so solution eya susu solution te me ezaka solution mpo kozala no batolo evimba siko so motu ekota na kati eza perte ya tolo evimba mpo motu wana ya na importance ya kosakana te la tête téton ya la baronne nabendi susufle nabimisa nakobimisa ntango na okata émission mama Kimbi yo kobimisa te tout d'abord obendi souffle hernie mpo toyebi oyo kobimisa ekobimaka na nsima nakosi olobi nini kasi yo moko oloba ekobima wapi na liboso non mama Kimbi koloba boye te yo obimisaka na liboso na concert komeka te loba ntango babeta drome ata mbunda wana oyo obimisango kobange du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi baaccessoire osombi baproduit de beauté osombi bacrème na kombo ya papa Robolide okozwa réduction totale
C'est Olga Cabello. C'est Olga Cabello, number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne ça qui topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa insaote. Donc on a ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne ça qui topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa insaote. Donc on a ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne ça qui topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa insaote. Donc on a ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss.